Nzambe nga mpenza nga mpenza soki nazalaki fo natika Fally Ipupa te ah Nzambe nde nga mpe nga nazalaka na motema likundu lokola bawana basaka eh? ah na star ya boye na Congo eh? tokozwa lisusu wapi ah leader oyo mpenza DiCaprio la merveille mpenza sekiti nga mpenza donc nayebi te ah DiCaprio ye mpenza ah te star na biso boye eh? Yango fo bayinaka yo kaka kua donc so bayini yo te bakoyina lisusu nani? Ezaka likambo ya série par série kua. Kaka tozalaki na Werrason, Koffi Olomide, komi na tour ya DiCaprio, bandoki batiele misu kua, bajaloux donc mais bakoka te, balonga te, balonga te, simba be te. Ah, DiCaprio la merveille. Ah, musicien ya boye mpenza, mélodie ya boye, voix ya boye, baoyina yo te ndenge nini mpenza. Ah te, vanda na wumela, tikala. Ah. Piano. Ah. Ah, mélodie, mélodie, ah, mélodie. Mélodie.